Bonjour, bonsoir, Nabalandignon, soya Esselingi, ça dépend, et si gagné ne comédie bino, et onga maman le kabana, maman conseillère, tata mosi. Na lubakana bino ke sobo moni maman le kabana bimisi lumine, a eli distraction te, mais a memeli bino li solo oyo, ndeko moko akoko attirer les sons na sima li solo wana, piko pesa ndeko moko maele, bandeko. Avant na banda li solo, na pesi mbote pe gros bisous na balandignon, surtout à Esselingi, bisika, vous allez voir, gros bisous na part ya maman le kabana, pour maman le kabana, le labino très fort, ndenge bino bolelaye. Alors bandeko pour bossa na te ko s'abonner pour que la jour na masolo ya mama leki onga mama leki abana bandeko na pesi mbote à mon beau-frère propre MDI les retraités de luxe ici ka ozali yamba gros bisous na part ya mama leki abana pe le capitaine Itoa Jancy Gilbert na kati kintele elle l'homme présent dans les situations difficiles yamba gros bisous na part ya mama leki abana pe na bossani mon grand frère le colonel aussi ni noté et si vous allez yamba gros bisous na part ya maman le kabana bandeko lelo na kolobela bino pona ba parisien oyo ba voyager ki 1 2 3 au voyager 1 2 3 au coach avion au voyager solo na memeli bino pe conseil na ko pesa bino na poko ya lelo izali pona ba parisien. Alors bandeko isolo ni na memeli bino na poko ya lelo ndeko papa moko abenginga asalaka na Roissy alobi mama Esselingi yo motozo pesa biso masolo mikolo yo motozo fungola biso mémoire alors yango ngape na sepeli na benga yo na pesa yo lisolo oyo o kabola na bandeko pe ndeko moko akozwa mayele na sima lisolo. Alors mama leki pourquoi na bengi yo na poko ya lelo ngai na salaka na Roissy nazana moninga na ngamoko collègue na nga to salaka na ye congolais comme lokola ngai en tout cas to zalaka bien to komaka lokola ya na leka ndenge to zalaka na étranger surtout kutami surtout to komaka bandeko vraiment moninga na nga wana to zalaka bien penza to sololaka bien to salaka biso mibale na Roissy. Alors biso lokola to salaka na Roissy to zalaka na ba billet o ba pesaka biso na compte ya bato o ba salaka na aéroport ba billet blanc ba benga ngo ba billet blanc. Chaque année, nous allons 10 billets blancs à chacun. Donc, c'est-à-dire que au foot à billet, mais au foot à assurance. Wana na compte ya bato oyo basalaka na aéroport. Bandeko. Tango mama le kabana a obeta bino masola bo bandeko bo fongola mato iboyoka eza distraction te eza ba histoire vrai. Alors bobo ça n'a peut-être que partager vidéo pour na kosunga ndeko moko oyo aninga sala bêtise oyo pe oya sala ka bêtise oyo azwa maele. Alors ndeko na biso lobi mama Esselingi ngai depuis na sala kana Roissy depuis pe na yaka poto malgré na sala kana na ba billet blanc wana na tikala nanga ko voyager te pe na linga katipete. Comme nazana mwasi na bana na mona akena kenenga moko na tika mwasi na bana iza na sensité don le baka que na ko se préparer mon kolona kokende na ngana mwasi na bana famille mobimato ke kotala ba papa donc et kozala biso tout ensemble c'est pas parce que nazana billet blanc 1 2 3 na voyager. Alors bandeko tango mama Esselingi zo beta bino masolo ndeko kokota na distraction te. Alors moninga na ngawa na ye lokola zalaka na 10 billets blancs chaque année donc na ne moko ya koko voyager même 8 fois. Bandeko. Donc année moko ya koko ta Air France même 8 à 10 fois. Donc ako kendene braza sali une semaine à zongi. Comme azalaka na billet au fele afuta kaka assurance bandeko. Uvanda na poto 1 2 3 au voyager. 1 2 3 au voyager. Kuna bakoye bateke ozalaka na ba billet blanc bango kuna bazo beta calcul que billet Air France 1500. Donc, na nemoko yo zo futa ba 1500 soki combien? Balobi yolo na nzete ya mbongo na kata ndako na yo po bango bakanisa ke awa nzete mbongo ezali oyo babukaka mbongo. Alors ndeko mwasi ndeko mobali esika ozali tango mama leki abana zo pesa masolo fongola matoi pe mémoire na yo oyo ka bien pe na simali solo oyo oko attirer quelque chose na sima wana soko linga ko kwea na mutambo oyo bima na mutambo oyo adeko. Florian Miokono Oya Santa, partagez vidéo Oyo Koma Musika. Mich de Mishka, partagez vidéo Oyo Koma Musika Tina Bidjon.
Darel ndenge le prophète de montargé. Tindika yango na ba réseaux sociaux nyo surtout to sauver ba âme pe ba via ba ndeko moko oyo ba koyaka na ba erreur ba deko. Alors tonton na biso alobi mama Estelengi na pekisaka moninga na ngawana na lobi ke malgré ozana ba billet blanc modèle oyo voyageaka tout le temps ezalaka bien té. 1, 2, 3 au coach avion au voyager. 1, 2, 3 au coach avion au voyager. C'est pas bon. Parce que, kuna na Afrique, bazoye bateke, ozoye ka gratuit. Bango bazo compter kaka billet ya Air France les abonnés. Bandeko. Ninga nanga ayo kakate. Mais, un moment, ayo kaka mwa moke avandi po abala pe mwasi na ye. Ana mwasi ne ya mondele na ndako penza bavana ka bien penza sans problème babala na penza pour le meilleur et pour le pire. Donc tonton congolais na biso abala mwasi ya mondele. Un moment à se calmaka, un moment à tomboki lisusu. Alors bandeko, vous partagez vidéo, vous aimez, vous likez, vous s'abonnez, abonnez-vous massivement pour awa ou kufungo la mémoire. Alors tonton congolais a lobi ke apesaka collègue na ye conseil que makamona ko sala ngoli susute ezalaka bien té koko voyager no ata une fois dans l'année 2 fois mais ndengo salaka boy kuna bubulu. Alors tonton congolais talaka un bon parisien akotaka Air France penda AR a beti penda AR ou akuna beti penda na tongo 3 jours azongi tonton congolais ata kutu ba billet eza ofele avion au commissaire au Jakarta. Donc tonton Nabiso a commissaire Air France de Kola Mutamati Jakarta. Alors bandeko, solo nini et sali que tonton Nabiso a benga mama Estelengi après ça les solo pas fongo la bandeko mémoire. Alors tonton congolais tata moi sinaye a sali libala na Congo. Donc, balaki, sangweke, comme que tata mwasi, azo bala, bande konyo surtout, bayoki, tout les bala monene pe salami, a bali. Tonton congolais a kende kite. Siko na sima, ya li bala ya tonton congolais, papa na ye a koufi. Bandeko. Ndeko mwasi, ndeko mobali, partagez vidéo. Donc, papa na ye a koufi. Tonton congolais a salimini, a coachi Air France. Minzela aïe Brazzaville pour une semaine pour na matanga ya papa. Akamope salami na sima matanga tout makamonyo surtout elikani nango bien na sima matanga tata mwasi abengisiye. Akume pa tata mwasi basolo na tata mwasi lobi ke mengai nazo comprendre yote pourquoi yo ya kagamboka baler nyonso mengana bali oite awa papa na yo akufi oyi donc yo linga kangate tout pour nini. Donc tonton na biso alobi ne ke tontine pourquoi okoko ba makamandenge wana ke na linga kayote. Est-ce que ngana zalaki obligé na yaka na libala du moment où na tindi mbongo? Est-ce que présence nanga ezalaki peu important tata mwasi asidiki? Alobi non, tontine ko silikate ko silika na wana ekomi lokola neteur moto azana problème mususu. Soki ezalaki ka pona ngana yaka kilibala na yote, ezana ngo problème te dès lors que ngana tindaki yo mbongo ko dwango otiango na motema na yote. Ndenge na yima tanga papa boy parce que ezali liwa et puis na senga kape vacances na mosala. Donc avant na yaka mboka ka kilikilité na senga vacances pour na yaka mboka. Alors, fin Francine Gonfira les démarcheurs en ligne. Partagez vidéo et comment mosika bandeko fongola matoi. Rouskov Ngantibi les métiers noirs. Tindika vidéo et comment mosika. Oh maman le kabana a fongola ndeko mon mémoire. Alors, ndeko na biso na tata mwasi basali moi débat. Alobi na tata mwasi ne ke tontine yo vraiment makambozo le bananga le comme le la moto azo linga perdre motu moi mokie parce que vraiment ils attendent l'importance mon côté aussi likananga parce que ngana kati libala te mais ngana tinda ki yombongo pour na libala mais pourquoi ozo silikananga soki na ye matanga papa c'est parce que papa kufi déjà mais sans ça soki ezala ki peka fait na ngana yakate. Alors bandeko tata mwasi asiliki akanga na motema ndeko na biso pe avandi bakundi matanga après au moins une semaine abakisa ki on dirait moi quelques jours na likolo au moins soki moi 2 jours avant dernier jour na ye ya voyage à loi qui voiture
abengisi mwa baningane o bazalaka o ba assistaki na matanga papa balobi boyaka to sala mwa tsamu na penza ya dernier jour donc ndenge kaka ezalaka tala kaka parisien ziana azozonga donc ndenge eza boye baninga boyaka to sepela elongo ndenge bo accompagner nga na matanga vraiment esalinga bien balue penza voiture ya bien ya gayar wana donc baninga bayi bameli basisi komela bamelaki na bango mpe ya malonga te tant que parisien ameli na ndenge ya modération mais balobi tobima toke otambola mwa mokie bakoti na voiture bandeko boyoka bakoti na voiture donc tonton congolais na baninga na ye bakoti na voiture bakoma na voiture badémarre donc moninga na ye moto akokumba badémarre alobi distance oyo bango basali na esika bazokende ezalaki kaka lokola net même pas 3 km ekokaki te et puis bakomaki na place moko boye baralentir ayaki otambola na 30 km/h parce que on dirait moi embouteillage ezalaki liboso badiminaki vitesse donc na 30 km/h basentir pneu etoboki camion esali tonneau na 30 km/h bandeko africain balobi tonneau penza ya mama na tonneau na 30 km/h baninga kutu babukani na koseka na kati ya voiture balobi nani tomona camion esala tonneau na 30 km/h te toza na vitesse ya malonga te et puis bazaki na bango wana kaka donc on dirait net kaka bato kaka ndenge voiture pour ça même rouler ou pas nde kaka ezalaka mais voiture esali tonneau na 30 km/h africain donc baninga na kati malgré voiture roulée bazo seka babukani na koseka penza na kati kuna nani tomona voiture esala tonneau na 30 km/h te alors baweleli kobima bango nyonso to na kati kuna bango nyonso to babimi penza sene sauf mais parisien alembi kobima na kati ya voiture bandeko bofongola matoi boyoka alors tango mama leki azobeta masolo boye bo partager vidéo Olga Lop esika ozali partager vidéo Mizoé na galerie Barbès na Château Rouge partager vidéo oyo ekoma mosika po bandeko bafongola mémoire tonton parisien bato tout babimi na kati ya voiture ya lembi kobima na kati ya voiture azokoka te abelele baginga soki bo s'efforcer te nga na kokufa donc nzete toboli pneu voiture esali tonneau na 30 km/h badeko baninga balobi ne yango ozosala bajeu to ozoloba makambo solo alobi soki bobendi nga te nga nde naza boye nazokoka lisusu kobouge te donc bobenda nga soki te nga na kosetufe na kokufa baninga liboso bakozwa ngo baje tellement bamoni baminute eleki balobi te on dirait aoloba makambo ya vrai ya solo penza basali effort babenji na se wana babimisi ye moninga moyen a bouger eza te bengi ambulance eyi ezwi wana bakimi na hôpital bakoma na hôpital basali ba examen balobi nerf ya kingo kobanda na kingo tina mokongo eza tendu bandeko na 30 km/h baninga babimi ata bouton miye nerf ebaluki donc nerf tendu kobanda na makolo ti na sima kingo donc kingo penza mopanzi moyen bouger eza te bakine hôpital bakoma na hôpital balobi fo baopérer bandeko bakongolais ndeko bima na kati ya discrétion tango mama leki anazopesa bino masolo boye bozwa ye aventurière te mais eza masolo mpenza ya solo mpe bahistoire vrai nga nasalaka na Roissy te nayebisaki bino dossier ya Roissy eza na maboko na nga donc nyonso tu oyo ezoleka na Roissy mama leki abana azali a jour mpo balobi nga mama leki moto na ofungola bakongole mémoire alors bandeko balobi fo baopérer tonton na biso asali mon opération vite fait na Congo abengi assurance ne depuis awa comme azaki na ba assurance na ye belé balobi basengi évacuation donc avion penze yi baduye na fauteuil roulant penza ba évacuer na poto bakoma na poto awa bamemi hôpital basali makambo nyonso tout avant na l'hôpital batala boye tonton congolais azo bouger lisusu ni ata partie moko na nzoto na ezo bouger lisusu te donc handicapé penza 100% donc parti ata moko ezo bouger na nzoto na ye ezate bandeko boyoka ndeko congolais yo moto voyage ka kilikili
yo moto kota okomisa avion Jakarta ou taxi oyo kendaka bango kuna bazomona ke okoma millionnaire na poto ndeko bima na kata distraction soko yebi ko ozana makama malonga ozokende kosala kuna te tu n'es pas obligé ba mona yo chaque année na mboka soko yebi ke ozokende mboka ka pona loyenge ndeko a partir ya lelo yoka lisolo pe bandeko bo partager lisolo yo ekoma mosika pona bandeko o ba koyoka bazwa mayele soki eza na ndeko oyo asalaka bêtise atikango. Alors tonton congolais balobi handicapé penza à 100% makobanda na makolo maboko partout nzoto mobimba eloko ata moko ezo bouger te bandeko ndela lobi en tout cas malgré biloko ata moko na nzoto ezo bouger te mais ndenge pe to sali examen to moni na biso pe malade te donc ndenge eza boy eza compliqué ndeko congolais yoka balobi eza compliqué moyen to sala même arrêt maladie na mosala ezate parce que arrêt maladie pona to sala ngo il faut to mona malade to détecter na ordonnance to bake azo souffrir na tel malade il faut to sala arrêt maladie pona mosala ba futa yo sans problème on arrêt maladie mais tonton na biso balobi nzoto ezo bouger te mais examen ba moni eloko te africain. Donc, basali penza makambo surtout dans l'hôpital balobi en tout cas biso to détecter le côté ou eko comme ça moto boye ndenge za boye faut ba memeka ndako bandeko bakumbi tonton congolais ba memi ndako akoma na ndako batindi ba aide soignante o bakomi ko kene ko se soigner na ndako tonton congolais na biso azalaki na mwasi ya mondele bandeko ba congolais bo fungola matoyi boyoka bino moto bo bala ba mamindele po mamundele penza alingaka na tango isengo donc mamundele amoni mobali ndenga akomi azo bouger te balobi tonton congolais likolo ya ba paupière iloko ata moko ezo bouger lisute donc akufi penza donc tonton na biso akomi lokola koli tonton kilo partout liboko nyonso tu koloba eloko atondo nzoto penza balobi moto akufi me azotala en dehors de ba paupière ezala tane eloko moko ezo bouger na nzoto tonton na biso te mokili donc mwasi avandi na mobali pendant un mois ya pamba mamunde la craquer na kata ndako alobi jamais ngana kovanda na ebembe aboyete o penze ebembe po ngana age nanga oyo nakondima nazala assistant social à mobali te ba congolais bino moto bobala mindele bo fongola matoyo boyoka alors bandeko bo bomba lisolo o te bo partager ngo kuma mosika po moto nyonso tu oya bala mondele azalaka déjà na puce à l'oreille que bango ndenge bazawana pour le meilleur et pour le pire ya bango ezalaka ya likola munoko ya motema te po moto oya balani na mobali penza mariage officiel pour le meilleur et pour le pire mobala koi moi kaka ya pamba ya lobi aboya za l'assistant social a cause de l'assistant social la vie mobimba pona mobali te po modèle akomi wana azana ebembe ya kotala donc ye pasi wana komona ngote donc ndeko congolais yo moto bala mwasi ya mondele to boy te ke bobala ndele te to lobi te ke mindele nyonso to baza mabe mais soko ozana mamundele na kati ndako ndeko zala mayele kopesa ka 100% te zala mayele po na ofongola bino mémoire po muninga kuna mamundela lobi akozala assistant social à vie mobimba te na un mois ya pamba donc phrase ya pour le pire wana il faut to abolir ngo na kati banani wa mariage to tika ka pour le meilleur pour le pire wana bato ba respecta kango te alors mamundele a craqué na kati ndako kaka na un mois ya pamba asengi ba aide soignante o ba ya ko rotation donc moko na tongo moko na butu o ya lala kana tonton congolais na biso donc tonton congolais ndenga zawana soki ba lalisi eboy tant que ba baloli ete akoko balola te soki ba vandisi tant que ba yiko te donc eloko ata ba binzoto ekufi me moto azotala ba mindele ba mona wo compliqué ba lobi c'est pas possible makamba boy tozo comprendre te mais ndenge za boye ba collègue ne ya musala
alobi ke ezama kamwele kakepa ya biso ba africain tant mususu ezaki ndokimote koti na kati donc ba collègue na ye vraiment ba yokani na ndenga bien ba ke omona chef ya musala ba expliquer chef ya musala andimi ba sala ye rupture conventionnelle comme ça ba pesa ye ba droit na ye nyonso a profiter na ba ne na ye oya sali mamunde le pende tozolo baboy tout la muizi ya zaza ake na ye penda atiki tonton congolais na kata ndako ya yela ka le meilleur le pire azate alobi aoza l'assistance sociale te asimba nzela akenda alobi botikala ko débrouiller na ba aide soignante ngana kei po ngana age na nga oyo na konzima na vanda na ibembe ezo tala te ndeko yo mutu bala mundele fongola batoyi zalaka na réserve tolobi te bo bala mindele te me bo zala na réserve mama leki abana o fongola bino ka mémoire muninga akimi mobali kaka na 2 mois ya pamba alobi aboya za l'assistance sociale donc ndenge tozolo baboye tonton congolais na biso ba aide soignante moto bazo batela ye moko na tongo moko na butu oya ko balola ye oya ko latsa ye couche oya ko sala makambo nyonso to balobi likolo ya paupière eloko ata mususu ezo bouger te alors bandeko pona ko fungola ndeko moko mémoire koloba ete ndenge biso tovana na poto bato bakanisa ke nzeta mbongo ezali awa oyo ekweyaka penza ekweisaka bambuma penza na place ya bambuma eza mbongo or bayebi te ke partout dans le monde entier eza na esika ata moko te ke oyo soko osali te ozwi mosala bandeko bazo comprendre te bacomprendaka situation te moto mosusu okomona ye ayaka poto abeta 10 ans akoka ata kobenga bino te azonga mboka te bino bozokanisa ke aboya famille nzoka kuna ye moko azo souffrir azana na possibilité te oya kozonga po mboko oyo soko okoti mboko oyo eza lokola moto akoti na kati ya libulu tant que ozwi mokanda te tu peux rien faire bandeko botika motema mabe c'est pas parce que moto ayaka poto bino bomona ke azali ao vivre en nord donc nyonso tout ezali en nord liboso na ye mais pasi oyo bato bamonaka na bapays étranger eleki kutu oyo moto amona moto oyo aza na kati ya mboka na ye amonaka alors bandeko bino moto boza na baafrike botika kokanselaka bandeko na bino mabe soki omoni moto moko akenda azonga te moto moko akenda atindaka te boyeba ete possibilité eza te kaza na posa na bino te mais aza na possibilité te bako kobenga bino na telefone aloba te ke ngai awa nazokufa ngai awa boboboboboe ngai nazolala libanda jamais akoloba na bino bongo akogarde yango mpo na ye mpo soki alobi na bino akoblesse bino mais bato tango bamonaka ndenge wana na Afrique bakanisaka ke moto soki akenda azobenga te elingi olobaka bosa na famille te bandeko botika baje wana. Alors bandeko tonton congolais na biso na minute oyo balinga na ye basalaki ba démarche bafuti ye mbongo pe o bafuti ye comme mwa mbongo ebimaki ebele basali ba démarche basomeli ye studio na ba droit na ye o bafutaki ye basomeli mwa studio donc mamundele pe akimi ekomi azaka na kata studio wana na ba aide soignante oyo bazoyaka penza na rotation moko ayi na tongo moko alali na butu na ba collègue ne ya musala donc moto nyonso tu oyo akoya kotala ye soki akomika na kata ndako wana efo alela po ndenge avanda lokola ekeko boye eloko ebuja na nzoto neka bapaupière likolo ya bapaupière eloko mosusu ekobuje te babi soki alali na butu il faut baya kobalola ye après 1 heure du temps donc na bato pe oyo balalaka na ye bazomona pasi na minute oyo chaque 1 heure du temps il faut balola ye comme ça nzoto etumbama na elle wana te pona ba ampoule ebima na elle moko te soki pa vandi toke ba telemisi te après 1 heure du temps il faut baya ko telemisa ye soki te ba ampoule bandeko botala esika mokili ememaka biso botala esika loyenge ememaka biso nyonso tu oyo tata mwasi akanisaki ke ye tango ayakaka Brazzaville wana chaque semaine afutaka 1 million donc a calculer nombre de voyages na ye na nombre de millions oya bebisaka alobi na ye zela okomono nga na kosala yo donc na minute oyo
tonton congolais azali penza abattu. Donc, koli penza lokola koli penza carton penza batiki ya bilamba oya kotombola. Yango nga mama leki bana na lubieti na solo ya boyi. Il faut que beta kangona ba congolais pona bayeba po bato msu bayaka poto bayela loyenge bato msusu bayaka na kata mboko yo akanisi ke soka zongi Afrique te aokoka. Donc soka zongi Afrique te vie ezate ndeko mwasi ndeko mobali kende mboka na tango moniki nazana likambo kusala ata po sala kama makambo oza obligé pour kende tout le temps te okoki po kozala kozana mwasi na yo après une année moko ake après une année moko ake mais tango yo zo kende chaque année au voyager oyo bazo kaniselo kuna yo yebite bandeko mbongo na yo moko ememio na liwa bandeko ba billet ofele ekumbi ndeko na biso na liwa po oyo eza penza liwa na moto akufi na moto avandi boye kaka ba paupière moto ezo bouger mieux vaut zo moto o asa kufi déjà po yende ngaza wana azo nyokwa ma ata ko loba pamba azo loba te. Donc ba bomiye penza ya koteleba souffrance. Alors bandeko yango na memeli bino li solo o na poko alelo. Donc tonton congolais na biso na minute yo aze bembe penza ya kotala ici kazali assistance sociale pe ba otinda bato o bazo ko surveiller ba aide soignante bazo le quand même mamunde la kimi alobi ayela ka le meilleur les pires azakunate et puis les pires pas yakobo jamais. Alors ba kobo bo fongola miso alors ba kobo isolo oyo epesa ndeko moko mayele pe leçon. Alors na bosani ya nanga Caroline Ngofirate esika ozali Solange Manjabo yamba ba gros bisous na part ya mama Lekabana. Yves Ngofira, l'homme égal à lui-même. Il y a un gros besoin à part, il y a maman Lekabana. Alors, on a bossani pété à toute la famille Ngongo, à toute la famille Ongo. Pena bossani pe moi nangai patel mirate sika ozali moi na yaba maman nyoso. Il y a un gros besoin à part, il y a maman Lekabana. Alors, l'œil qui mignon à pointe noire, partagez vidéo oyo comme musika. Na bossani binote à toute la famille. Bisika bozali, où il y a un gros besoin à part, il y a maman Lekabana pour maman Lekabana les labino. Très fort, net kaka kufa. À suivre.